bébé. Nous sommes nés un bébé. Oh, yo na se na ye e kangami. Qui avait sa partie entière. Ba komi papier que tango na komanda service, ba ko lexa pona sambela. Mais dengue mate ya ezo kende. Nzela e pasoli na wana. Oh! La voie est perforée. Amashala baya. Oh, oh, amayata. Tala, tala, tala. Tala mama zolela. Tala mama. Tala zolela. Manque d'office vaginal, malformation congénitale des organes génitaux. Ba komi papi oyoke, nangonga service na kosambela. Medenge paroles okende. Bata la boye, nzela efungwami. Kaka boye destiné na yo efungwami. Vie na yo efungwami. Mama. Mama otolela nazo mona nayo pe nani kolo mwana mama ya mwana yeyo okay ya sambela kana biso te okay muta sambela kana biso yo okay. Betela isu maboko makasi loba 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 mama lobi depuis akota mwana oyo ça fait 6 ans ça fait 6 ans c'est à dire mwana tozolo boyo aza 6 ans d'âge oui okay continue papa depuis 6 ans Azala kanali dusu ya bana basite. Tango aye na culte. Mukoloni na na culte. Lelo, loba lelo. Mutumoka ganga lelo. Likambuna ye ko sala malobite. Likambuna ye ko sala makara lelo. Mama, est-ce que na yebi yo? Est-ce que osolonga makambo yo? Est-ce que na yebi ke yo ko ya? Est-ce que tokoki ko bete la Yesu maboko makasi? Aha, continue papa. Mama ye tango ye a expliqué kanae malobite il faut ba koma a dit OK nani a komi adida o komi anguer nini vers 16h 16h ba ye mama tala ye mtu a komi bino ye mtu a komi OK to pesi mama protocole a ke ne ko vérifier ce qui nzele kangama mama ka vérifier pas confirmer e kangama OK tango mama ke yi A verte ya solo unzela e avant ba ko sala biso je awa. Ouais. Bon, mama yo tali nzele kangami. Papa na tali nzele kangami. Voilà. Avant kutu ba koma. Avant ba koma. Ah, est-ce que toko kiko ya ya ya. Yesu Masia. OK, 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 OK. Tangu mama ke ko vérifier. Alors bite, il faut tomber un docteur. Munga ngaya ko confirmer biso si réellement est vrai. Docteur yo monini. La moninzela est normal. C'est-à-dire, orifice et zèle sous ya kokangate, aza très normal. Et fungwami! Et fungwami! Na lobi et fungwami! Na lobi et fungwami! Yesu masi a fungoli ango! Yoka destiné na yo et fungwami na boutu alelo. Atato sambeli lisusute, destiné na yo et fungwami. Est-ce que vous dites ango? Est-ce qu'on dit mi ango? Tobangi oyonini resto. Est-ce que ça me azo confirmé ou bien confirmé te? Antonio, est-ce qu'il a confirmé maloba na yete? Mais Dieu avait perforé. Oh yo to ben ango nini? Est-ce que to ben ango nini? Est-ce qu'on dit mi que le Dieu de la restauration est ici? Na butu alelo on dit mi que azali awa. Nani on dit mi que destiné na ye za restauré déjà? Papa Tobesio Matondo. Père, nous te disons merci. Tozangi maloba. Nous manquons le mot. Tozangi mo yakoloba merci. Nous manquons quoi te dire merci. Baye. Ils sont venus. Liboso ya motute. Pas auprès d'un homme. Liboso ya Dieu Samuel. Pas devant Dieu Samuel. Mais liboso na yo Yahweh. Mais devant toi Yahweh. Jésus Messie. Jésus-Christ. Ba komisi papier. Ils ont écrit le mot. Ke natango ya suka basamela pona bango. Pour être Mais yo okeyi avant. Mais tu les as précédés. Osali musala na yo. Tu as fait ton travail. Dengue lobby eza droit na biso restauration. Tu as dit que c'est notre droit. Opandina mwana oyo. Tu as commencé avec cette fille. Maintenant na butu alelo. Maintenant ce soir. Nasongi si lokumu nyonso. Je te rends toute la gloire. Na mama. Mama na ye na déclaré bikama munene munene ekoba ko sale mana vi na bino. Kaka boye destiné na yo pe efungwami. Elokoyoso toute chose et so telema qui se dresse contre ta restauration Koboya yo et la quelle ami mabe à l'instant
Na lobi na lakeli yango mabe à l'instant. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia.